Aujourd'hui, on va encore célébrer les Seigneurs. Alléluia. C'est un grand jour où, lorsque nous nous approchons de notre Dieu, nous l'offrons des actions de grâce. Et ces actions de grâce, tu peux le donner de la manière dont tu le sens. Avec tes pas de danse. Alléluia. Avec tes acclamations. Avec des cris de joie. Alléluia. Nous avons notre invité spécial aujourd'hui. Est-ce que vous vous souvenez encore ce que le Père avait dit dernièrement? Nous serons bénis par une grâce excellente ce matin. Alléluia. Alors, sous vos applaudissements, est-ce qu'on peut accueillir notre invité de ce matin? Est-ce qu'on peut accueillir notre invité de ce matin avec des acclamations? Papa Michel Bakenda, est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Est-ce que tu peux exagérer pour Jésus? Fais-le bien. S'arranger que mon lolo na yo les kaya voisin, et les kaya voisin. Un mon lolo digne de la présence de Dieu. Digne de bêter la reine. Amen, amen. Nous bénissons Dieu pour l'opportunité qu'il nous accorde d'être ici. Disons un grand merci à Papa de nous avoir associés et nous pensons que ce matin, Dieu nous fera beaucoup de bien. Amen. Si tu es prêt à pouvoir célébrer Dieu, il y a ces sons qui montent dans mon esprit. Kumama e kolo Yesu e kumama kumama e mwana na Nzambe kumama osiliselanga bangambo nayeba moto na makolo te o mokonzi osiliselanga bangambo nga moko na milukela e mokonzi natambolaki mabeo nazwaki zemie na ndako ya baboti me ekoma natuka kobokola mwana obokolelanga mwana e mokonzi batie na Nzambe nalingi yo mingi e mokonzi nayembi yo na posa eyano ya losambo e mokonzi nafuti yo nini okamusa fizible ya pema na vina ngai ngolu ya pema na yembiango na nzembo avec vous kumama yawe awe e awe o kumama nzembo matio yawe nzembo yango yo Yesu mokonzi e betele tomboli maboko kumama na yo e kumama e kumama Yesu e yawe bato sali bolamu bayembeli yo Yesu e kumama kumama Yesu encore yemba kolo Yesu e mana na Nzambe kolo Yesu e mosali bolamu e na yembi yo na posa e na luki yo na posa e yo mokati makambo e na yembi yo na posa e tala tobeti milolo e lokumu ya Yesu e
Zambeo kumisama Yahweh kumisama Yahweh kanzambi waji opesi na bomo hey Yahweh kumisama Yahweh kumisama Yahweh Yahweh opesi na bomo et mon bateli. Je te donne 2 minutes, parle à Dieu, apprécie la vie, apprécie les bontés renouvelées. La Bible nous dit que très tôt le matin, il s'arrange à renouveler ses bontés dans nos vies. Nous voulons apprécier les bontés renouvelées. Nous voulons apprécier les bontés renouvelées. Donne-moi les lobetinga karaté. Ce n'est pas parce que j'avais un rendez-vous que toi tu es obligé de me réveiller. Le réveil est une grâce. Le réveil est une grâce. Je viens apprécier la grâce. La grâce de la vie. La grâce de la vie. La grâce de la vie. Nan sans la mopesi na pema. Nan sepela na yo. Nan lambwa yo. Nan sepela na yo. Dieu de la Bible. Dieu de la Bible, nos mains s'élèvent dans sa présence. Na mwana pate na zambe kinga na zope ma Yesu lokumwezo ngela masia zalie lisekwa na ngayo Yahweh so kinga na zope ma Yahweh lokumu kufatiki asikawe atuditwa kulana na nema mwabilai hey sokina na zope ma Yahweh lokumu masia zalie Yesu yo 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 Yesu yo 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 lokumu hey kufatiki asika
Na yoka yote. Sokingai. Lokumu. Kufetikia sikawe. Atujitwa kulangana neba mwabilai. Atujitwa kulangana neba kufesede. Esede oh. Ah. Masia zali aswe yo. Ai yes. Na yo kanzambe. Sokingai. Ngai. Kufetikia sikawe. Oh, Jéhovah Dieu, Lokumu. Zambe monene. Zamba kobetse la milolo en cascade. Zambe monene boye. Osuswa zalite papa nangaye. Na mitu na kolobela nga na litoi nini yango yes. Ona langwa yo ndenge komela nga boye papa nangaye. Ozanzamba motema nangaye. Osuswa zalite papa nangaye. Bato sekwisa bakufa kasi yondo zobika kaka. Onzulu kaka teye sokozonga kaka ndengo matakie. Ozanzamba kobete na milolo. Suswa zalite papa nangaye. Osalanga bolamo kanisa okanela ngai. Nasiliso pesa merci to bakisi mosusu. Zambo katinga maloba na monoko Yesu. Okomo katanga maloba na monoko papa. Nasiliso pesa merci te pona mosalo bakisi promotion. Okrea mbiskada masanzoli katina ngai. Okrea mbiskada masanzoli na motemo yoyo. Suswa zalite papa na ngai. Ochuba katongwe longola kabobola na nzoto. Mongango atetaka maladi ya soni Yesu. Mongango atetaka maladi ya bobola o. Suswa zalite papa na ngai. Opikoli sonya libota na ngai Yesu. O modifie constitution libota na biso Yesu. Okati singa mundelu bakatela ngai. Suswa zalite ayana ngai. Okokisela nga bandoto na milotela o. Okokisela nga makanisi na mikanisela o. Abetela yo mololo tiendenge nini Yesu. Suswa zalite papa na ngai. Oyebilanga shama ya miso na ngai. Nazalaka na zolela yo yebiti na boleleli na ngai. Yo interpreta katama ya miso ya moto Yesu. Suswa zalite papa na ngai. Kwamba mucha kwetu mwabila iwanyeye. Chipinga baloji wanye shima ya bana banyeye. Mulami wa bana bashia chamila yeye. Suswa zalite yonde zambe monene.
babe Nalelio Yesu papa sembola loboko pardonko Yesu papa pusana pembeni pardonko Yesu papa salanga bolamu padoye Nalelie Oh Baba wa mbinguni hakuna kama wewe Baba wa mbinguni hakuna kama wewe Baba Nalelie Yemba pona bolingo nanga itio Pona boyenge bene na yo Yawe yotonda na bolingo Yawe yotonda na mawa pona Nalelie Shilo Solo nana lingi Yesu Naponi kutu na zobetela mulolo Kina mokolo nako kufanga yoyo Shilo Yawe nanga Karama wani lelelele Wakona muyenga lelelele Musasa wa mesu lelelele Yembo saliza mbekuma Osansa mbekumama Osansa mbekuma Akwina ngaye Yesu Olimwamo tema Yesu Sekelena ngaye Yesu Asosiana ngaye Zambako yemba Yesu Olimwamo tema Yesu Olimwako luso Amonelanga pasi Yesu Olimwako luso Yesu Olimwama kila Olimwako luso Yesu Obeti milolo Kola Yesu yokuma Asosia ngaye Papa na ngaye Zambako yemba Yesu Mwabila yuni meme Asosiana ngaye Zambako yemba Yesu Elombe Yesu Elombe Siya Yesu Elombe Nanga Milelwe zalakia Uzo yekenda nango Elileze Kolo kabola maitole kansela Obina kawapie Sigisi Ale kitamukie Samukie Ale simba mutie Obina kawapie
Mukolozoya, Okochadima 1 million église. Beta, beta, beta. Beta, beta. Yoka, Mukolozoya, Okobenga pasta ozolela. Appelle mon réseau aussi la tête. Allô, papa, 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 papa. Sois onction au nom de Jésus. Monte ma pesa ba million. Beta mololo. Tomolinyo kamota koyo. Nama boza nyoso. Tiga yeso atoba. Tiga, tiga, tiga. Tombola ye. Atomba me. Ali bota na yo. Ale tombola ye. Ale tombola ye. Tombola nyoka motako ko. Ah, tiga yeso atomba. Tiga, tiga, tiga. Ale lele. Na droite, liboso, na sima bakoyo kasambo. Quantigua, Yesu na Yesu. Ah, quantigua, Quantigua, Yesu na Yesu. ah, quantigua, Quantigua, Yesu na Yesu. bakoyo kasambo. Quantigua, Yesu na Yesu. Ezangate o, ngate o, mon pesi na bana e, mon pesi beglize, ogobo manga pamba. Wangana, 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 tozo wangane. Wangane, wangane, wangane. Ezangate, ezangate. Ah, bokobo manga pamba na quartier, inosa. Okochela ye poisson pamba na quartier, inosa. Ele mame, ele mame, ele mame. Ah, bozoit na nga pamba na famille. Ele mame, ele mame, ele mame. Chaud, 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 chaud. Qui se rappelle de cette danse légendaire avant le stade de martyr? Sur Awawape, dans quelques semaines, à Rennes. Au monde, il sera symbolique. Hein? Écoutez, écoutez, écoutez. Qui est en train de suivre l'évolution des achats et tout ça? Aux hommes, on a dit que sold out des eaux. Bokobomaye pamba na quartier. T'as la jalousie, t'as la jalousie, t'as la jalousie. Nakoyemba, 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 nakoyembe. Soko telemakite. Olo makite. La naro.
présence de Dieu par la louange. Est-ce que ça la moi mon boulot me organisé mon boulot j'ai envie de dire Kassie banda bonyo Natikango Sika Alekie Abongi Yesu Bolinga natika ye Pona nini Banda bonyo Atika mwana mobali oyo Apesa nga identité Ayaki sika sali makambo koleka bayakuta kala na vina ngai Ah, véritable premier amour nanga Yesu Abongisela ngai Yesu. Ça me pousse à dire Bambe banangai nyonso limu Nania Beau façon. C'est ce qui m'impressionne, c'est ça. La manière. Tibomo nangaya wa namoni pole Anzela nangaya Aïe Titolo bawa Pole lo Nakosite namoni pole Anzela nangaya Titolo bawa Zamba zo sala leloyo Bambe banangai nyos Lelo mokolwa basangwa malamu. La bonne nouvelle est que le jour de ta bénédiction n'aura pas un ciel vert jaune et rosamment il karaneti moyoyo. Mais le problème c'est le contenu. Le contenu. Je vais te dire que même le dimanche Dieu peut permettre que ton boss t'appelle pour que tu sois nommé le lundi. Le lomo kolo basamba malamu. Lelo Bambe banangai nyos Nani ango. La manière dont tu l'as fait, la manière dont tu l'as fait, c'est ce qui m'impressionne. Nayangonga namoni pole Nanzela nangai. Aïe aïe aïe. Oh. Est-ce que tu peux lui remercier pour ce temps? Tu peux l'adorer, tu peux l'acclamer, tu peux l'ovationner. Honneur au grand roi pour son cri de joie.
Est-ce que quelqu'un est dans la joie ce matin? Est-ce que quelqu'un est dans la joie ce matin? Je viens confirmer dans la vie de quelqu'un, cette semaine qui commence sera une semaine de bonnes nouvelles pour toi. Cette semaine qui commence sera une semaine de bonnes nouvelles pour ta maison. Cette semaine qui commence sera une semaine de bonnes nouvelles pour ton travail. Est-ce que nous pouvons célébrer le Seigneur comme un roi? Est-ce que nous pouvons royalement acclamer pour le Seigneur? Je dis grand merci à mon frère, au serviteur de Dieu Michel Bakenda. I say thank you to my brother, the servant Est-ce of God. qu'on peut Michel acclamer Bakenda. pour lui? Est-ce qu'on peut Can le we faire? applaud? Can we applaud for him? Quand il chante, je dis, When he sings, I always say, il y a encore des chantres avec l'onction comme ça sur cette terre. we still have singers with this kind of anointing on earth. Les rares chantres qui changent l'atmosphère quand ils se lèvent. It's rare, scarce singers who have atmosphere when they sing. J'ai toujours eu un problème avec ceux qui disent je sens la présence de Dieu pendant que nous on ressent rien. I always had problem with those who say we feel the power of God, but we feel nothing. J'ai toujours eu ce problème-là. I've always had that problem. Je sens la présence de Dieu. Il est le seul à sentir ça. Feel the presence of God, but he's the only one feeling it. Mais lui, il ne le dit pas, on le sent He simplement. doesn't say it, we feel Y it. a-t-il quelqu'un qui a ressenti une bonne présence There's de somebody Dieu? who felt something this morning? Yeah. Alors, il faut l'encourager. Must encourage him. Les gens ont du mal avec l'église, hein, l'église, les religieux, je vais appeler ça comme ça. C'est même pas l'église. The religious. Mais les gens ont du mal avec certains mots dans l'église. Mais moi, je suis fan de lui. Moi, je suis fan. People have some trouble with words at church. C'est pour I'm ça a que fan of him. je voulais que lui commence. I wanted him to start. Maintenant, il y en a qui vont faire des prédications. Non, un chrétien ne peut pas être fan, tout ça. Some Moi, people would say a Christian cannot be a fan. il y a des gens qui veulent nous montrer qu'ils connaissent Dieu plus que Dieu They lui-même. want to show us that they know God more than God himself, you know. Moi, je suis très fan de sa musique. I'm very a big fan of his music. J'écoute Mafuta Nzoi Listen to bee oil, et je honey l'écoute bee. depuis. And I'm listening to that. Je demande pardon parce que il m'avait appelé parce qu'il avait un concert récemment He called me. au Grand Hôtel. He had a concert here at the Grand Hotel. Mais je lui avais dit, écoute, nous sommes en train de préparer les choses et attends qu'on évolue, comme ça, tu viens chanter. Alors, il avait fait ce concert, il n'avait pas bénéficié de notre soutien. So he did his concert. We did not support him, but still, Je lui demande pardon pour I ça. asked for forgiveness on that. Tu sais que Bethel, c'est ta maison. You know that Bethel's your house, right? Il y a aussi You know, le frère Moïse Matuta, there's also brother Moïse Matuta. qu'on devait soutenir. Lui aussi avait un concert, il m'avait contacté. He also had a concert, Et lui aussi, on va l'avoir bientôt. and we are going to have him here soon. Il est le musicien le plus sollicité. Quand je l'appelle, il est toujours parti quelque part. Some singers who call him is always gone. Il y a aussi Femme Tamar à qui je demande aussi pardon. There's also Lady Tamara for whom I ask forgiveness. Elle aussi voulait passer She wanted to come around avant son concert, mais comme on était dans un chantier, before our concert, but we were on the works here. elle aussi, il faut qu'elle vienne. Je dois la découvrir. She has to come. I must discover her. Il y a un fiston aussi qui passera, je pense, There's also Fiston, dimanche prochain. maybe next C'est Sunday. ça? Et au troisième culte aujourd'hui, je crois qu'on aura quelqu'un, je ne sais pas qui, On the third service, we'll have mais someone. je sais qu'on aura aussi I don't know who. une star de la musique chrétienne. Il y a Mama Laure aussi qui doit passer. We also have a star who will be showing around. Bref, ils sont nombreux. Mais je disais à Michel, But I was telling Michelle, moi j'ai grandi à l'église. I grew up at church. Du coup, à notre époque, At our time, on avait des groupes qui chantaient des chansons style choral avec des tam-tams, parfois avec une guitare. we had the groups that were singing like a choir with a drum, Mais with a guitar. qui chantaient en lingala, Singing in Lingala, parfois en français, parfois en anglais. sometimes in French, in English. Ces groupes-là ont disparu. Those groups have disappeared. Alors, je ne sais pas, soit moi et toi, on crée un groupe.
So you and I must create a group. Hein? On crée un groupe, We must create a group. 1000 voix, comme à 1000 l'époque voices. de Charles Mumbaya. Like Charles Ouais. Mumbaya. J'aimerais bien I want qu'un dimanche, so one Sunday il y ait un groupe comme ça. we have a group like that. You know, Vous voyez un peu. the songs. J'aimerais bien, mais je ne sais pas s'il y a une église où If il y a there's a- encore Is there une a chorale church? comme ça. Is there a church with such a choir? Veuillez nous contacter. Moi, j'ai besoin. Please. Il y avait des groupes lévitiques à l'époque, There was a group like les 7 trompettes à l'époque. the 7 trumpets. Moi, j'ai grandi dans ça et j'aimerais que la génération d'aujourd'hui, I grew up in that. Batua Kilelo, And I want today's generation qu'ils voient comment l'église était autrefois. to be able to see what the church used to be. Dans des groupes de mamans comme ça, j'aimerais un dimanche qu'on loue Dieu avec un groupe comme I ça. want one Sunday to praise the Lord with such a group. Et tout le reste. And all the rest, you know. Il y a aussi Alka Mbuma de Lubumbashi, There's also Al Kambuma of Lubumbashi. que j'aimerais bien voir ici aussi. I would like to see her here. On va adorer Dieu avec tout le monde. We are going to praise the Lord Tout with ce everybody. mois de novembre All this month of November, sera un mois d'adoration profonde avec toutes les stars de la musique this chrétienne. month of October will be a month of worship with the Ils stars. viendront nous bénir ici They will come and bless us, et nous serons une bénédiction pour eux. and will be also a blessing to them. Si on arrive à bien négocier avec eux à temps, on va annoncer. Si on négocie en retard, on n'annonce pas, mais sache que chaque dimanche, If we negotiate, we'll announce. If not, il y aura un bon every moment Sunday, de louange et d'adoration. there will be a great moment of worship. Je crois en eux I believe in them, et j'aimerais aussi que tu croies en eux. and I also want you to believe in them. Les grâces que nous avons, The graces that we have, moi, j'ai fait beaucoup de pays africains. I went to a lot of African countries. Il y a des pays où il n'y a même pas un pasteur puissant. There's some countries that don't even have a powerful pastor. En Afrique ici, Yes, here in Africa. il n'existe pas un there's seul pasteur puissant. Not even one pastor. Il n'y a pas un Powerful. chanteur qui se distingue au-delà des frontières. There's no singer who distinguishes himself outside the boundaries. Et si nous avons au Congo de grâces comme ça, And here in Congo, we have so many graces. il faut protéger ces grâces. We must protect those graces, Pas insulter, not insult them, pas rester sur des petites choses inutiles, not stay on things that are meaningless. sécuriser. Secure them. Et la manière de sécuriser une grâce, And the way to secure a grace c'est de donner de l'amour, is to give love. montrer de l'amour. Show love. Je veux que Bethel soit une église d'amour I want Bethel to be a church of love pour toutes les grâces for all the graces. et même une église d'amour A church of love pour ceux qui ne sont pas chrétiens, for those who are not Christian. qui parfois se lèvent, ont besoin d'écouter la parole de Dieu, Sometimes just get up and want to hear the word ont of besoin God. d'aller dans une église un dimanche dans sa vie après 10 ans. Went to church after 10 years. Je veux que Bethel I want Bethel soit ces lieux de ressources, to be this place of resource, de réconfort, to recomfort, ces lieux d'amour. this place of love. Que je sois là ou pas, Whether I'm here or not, tous les jours, every day, manifestez votre amour pour toutes les grâces que nous avons dans ces pays. show love for all the graces we have in this country. Si ailleurs on les tape, If elsewhere they beat them, nous ici on les aime. here we love them. Dis à quelqu'un si ailleurs on les tape, nous ici If- on les aime. If elsewhere they beat them, here we love them. Dieu te bénisse. Tu peux répondre ta place. soki bolingi ebebelanga mokolo mosusu pekisanga kolinga moto alinganga yambo yenda yebi tude kontrola afi na ngai mosikane nazaki talatala kopanza na ye. Je me sens tellement bien environnement bonzambe nabona bima na kati po libanda basimbi banzete polopango ya finange santure na bilako oyo masiyalakanga ye oyo soki olaki moto elaka ye
ozalaka fidèle na maloba na yo onayebi te sika bakendaka sa yo omoi nange kowayawaya soki alongwe yo onabeba na se na mo ezage mokie yo soki masi alongwe ngai olakaki ngai okosala ya osali koleka oyo olaki soki wana te yemo mosika osiliselinga bangambo nayeba moto na makolo te ngai nakoki yango te olakaki ngai osali koleka oyo olaki yawe soki wana te emwa mosika nayeba ngambo na moto na makolo yo te yawe olakaki ngai ke okosala ekomi na ngonga kosala osali koleka oyo olaki lakaki ngai okopesa libala ekoma na ngonga kopesa opesinga mobali na imagina te lakaki ngai okopesa mosala ekomi na ngonga kopesa okomisinga DGA na société lakaki ngai ke yokosala mekoma na ngonga kosala osali koleka oyo yolaki soki wana te okemwa mosika osiliselinga bangambo nayeba moto na makolo te soki wana te okemwa mosika siliselinga bangambo nayeba moto na makolo te lakaki ngai ke okosala koma na ngonga kosala osali koleka oyo yolaki soki wana te kemwa mosika siliselinga bangambo nayeba moto na makolo te nakoki yango te motema cede en conclusion zambe yotamalamo. Je le garde quand même. Hein? Let me keep him. Alors, avant qu'il reprenne, nous allons préparer nos dîmes. Before he takes it back, we are going to prepare our tithes, Nos actions de grâce. our Thanksgiving offerings. As you move forward, Frère Michel. God bless you, Brother Michel. Nauti koyoka yawe azoloba nauti koyoka yawe naloba bolamu eleki ebele aloba basalinga bolamu aloba bilobaloba nange eza na ntina aloba nauti komona yawe atitide oyo nga nazwi eza ya mibale nayaki nakolela liboso na Jésus kasi azongisinga na titida balongi otango nayaki na présence na yo nayokaki le contraire oyo nazoyoka libanda yolobi nanga azonga bapasino ekosila kasi mokili ezotelemela oyo laki eza yo ndolobaki okozala na ngai eza yo ndolobaki okotikanga te nanzela bilakanga na moni penina nanzela bilakanga na moni Goliath nanzela bilaka na moni bitumba emao ezosala ndeti ekokana te na oyo nayokaki ntango nazalaki na losambo ezosala ndeti ekokana te na ndoto
nalotaki tango nazalaki na ndako ya papa tala lelo na Ejipito bateki ngai ndoto nalota na ndako ya papa balingi babebisango eza yo nde nayoyo nanzela bilaka ngai nanzela bilaka ngai namoni bitumba nanya de boulone nanya de racine nanya désorienté eza yo nde eza yo nde ngangangangangangai nanzela bilaka ngai nanzela bilaka ngai moni bitumba ebele nanya de racine nanya désorienté atako molili leloyo milelo leloyo ezipite masia Yesu na conclure na la vie na ngai Yesu yo atako molili lelo milelo leloyo ezipite shinganga kolo shinganga lolango shinganga na leli ebongelaka nga soki oza na ngai ebebelaka nga soki olongwe ngai ebongelaka nga soki oza na ngai ebebelaka nga soki olongwe ngai mosikano nakobeba we mosikano nakosambwa we nalangwa yokolo balongoli Yesu vinanga ebebi balongoli Yesu vinanga esambwe balongoli Yesu ngana bebio balongoli Yesu ngana sambwe balongoli Yesu nakobamba mbati balongoli Yesu vinanga ebebio balongoli vinanga esambwe balongoli Yesu libale bebio balongoli Yesu ngana sambwe oh la la Yesu nanga yo ya ya na kopi mayote oyo zamala bakisela ye mololo mololo loba ai oh ola mwele kebele ele kebele
bolamu elekebele nazo initiative akotanga bolamu na nzambeo okosima mosusu na mfi na ngai kasi nakoki te elekebele nazo initiative akotanga bolamu na nzambeo okosima mosusu na mfi na ngai nayoki moto paske elekebele bolamu yango Nzambe lalaki te solo seko batela ngai nimbaka te solo seko batela ngai na basi mosika na uta bolamu epesi kolelao na basi bisika lokota ngai bolamu epesi kolelao yabikadi bienza mwache zambi wanye nipekisha maya mesu zambi wanye bolamu na yo définition ya vie na ngai ta bonté c'est l'essentiel de ma vie Seigneur on y va osalanga nini bolamu eleki ya mingi yango tobeti milolo bolamu na yo na mfi na ngai nakokoma yango bisika nini ya solo eleki ebeleo yoka milolo ya betela yena bolamu na mfi na ngai bolamu eleki ebele vraiment eleki ebele boyo bolamu nzambe nalalaki te solo seko batela ngai nanimbaka yo nimbaka te solo seko batela ngai oyo nasaka sinini ngai oyo nasaka sinini ngai oyo eza mololo olamu ekamati Mephibosheth inde salamapa makele pae komata millionnaire konganda kuna Gombe kendotanga na Washington ale makele pae inde kani wanye
Wow, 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 wow. Poussez des cris de joie. C'est l'atmosphère de Caleb. Ah, t'as la voisin et bisa et oyo mou pépé à Caleb.